Eh, Botala, mami de la Chine. Karine Mokonzi la baronne. Botala est sikoyawa. Nakata ba image. Nakata Bruxelles, azakotambola. Mida. Yonani. Yo lapin. Mais lapin, azalaka partout. Luka mweko, obomba makaka na lidusu. Tala. Karine Mokonzi la baronne na kata Bruxelles azo circuler na boulevard Léopold II. Ozo reconnaître non? Oyebi kombo wana Léopold II. Boulevard Léopold II azo circuler na Grand Venue atiki ba métro atiki ba bus azo ke na makolo. Ye wana azokende ti aretire nanu mwa mbongo na KBC to na CBK ndenge moko kaka naretire mbongo kote papa robot amesana koparke voiture akutana na bana malamu bien sûr. Nga nakutana ka kaka na bana malamu bon na bana mabe lisusu nakokosa te me na boulevard wana bana malamu yango Karine Mokonzi azotambola. Bon, atambola partout. Yvette, Iveka, yozotambola wapi? Yona moni, okomi pene pene bandundu. Mokonzi? Ouais, là je suis avec Frézy On l'est bon, ouais, ça va, on l'est bon. Oh, bon, mon baby. Là, là, numéro 1, mon bon, ouais, au film, mon studio. Numéro 1, face à la numéro 1. Ah, là, là. Dans la Nenga Belgique. Oh, les gars, Boss. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bomoni bino tout, Karine Mokonzi, na kata Bruxelles, azako tambola. Belgique, eza na maboko na ye. Belgique, eza Lola. Alors, Karine Mokonzi, na Lola. Bongo yoka bote, azako dégager. Midabisikaza azako vivre kaka nini mukinza o Karine Mokonzi abetela ye. Karine abetela mida mukinza chronique. Mida. Omoni yangwa Karine azo sirikile. Bon, mbebo wana pe ezo loba. Ezo ningana. Oyo zakana posa opesango bizu. Mbebo kutu ya Josiane Mondele okokako reservango te bongo ya Karine Mokonzi okomela soi. Oui, okomela soi. Oh, Iveka. Iveka, Kalombo, Okapi. Ndengeni. Boni kote kuno komi. Na frontière ya Bandundu. Mama frontière. Mama terrain. Olobe komo no basuki sarako. Yvette Kalombo. Chassis ya lipa ya mérite. Mama terrain. Na frontière ya Bandundu. Bon. Courage kaka, yomoko lobiango. Nakala papa na somba, terrain na kinkole 5 000. Lelo atikango 60 000. Yope bon, somba kaka. Davos bakabeli yo. Bon, ato sombi, ata bakabeli. Ezaka na kumba Karine. Bon, yo otekango. Otekango suku, apreka. Yo deseza na 63 ans. Bon, na parance. Bon, Iveka, na kosote, mikolo natali ba video, o chanze, o kitimuke. O komi na 62, o longoli inane. Bon, force kaka, na ba kremo zo tia.
Hein? Iveka. Iveko ou bien Iveka. Pour Komono Hermo na Bosana. Mon capi na Bosana raté. Au sentier de la baronne, la kata Bruxelles. Bruxelles, Mboka Malili. Yvette Kalombo. On yebi que tu continues à automne. Demanate. Yotam aux arotambou la kuna, la frontière abandonne. Mon pepe en avant au yok, na Malili. Yokan sa moton. Pour ne pas qu'il y ait au soloba. La monnaie te commina. Automne ou bien printemps. N'aibi que tu te sois aux arolobani. Bon. On a besoin de cour, de classe. Mais Karine Mokonzi, il y a tant qu'on a pratique. Sinon, le bagine. Karine, elle est qui est maïel. Yomoko loba. Karine, soka tanga, elle est qui est génie. Bon, elle est déjà génie. Pour tanga rambala moko, na pratique. Azo tanga automne. Ozo mona tenia beti. Ma mou pepe wane automne. Ezo compliqué. Ezo na bagrip. Mais yé, azo sikivango. Santé à béton. Beauté à béton. Bakwis ya béton. Mbebo. Oh mbebo. Mbebo. Nazolo ba yote, Iveka, ou kapi. Nazolo ba mbebo. Ou ezo boma mida. Mida lela mbebo. Ah mbebo. Ah mida. Vie mida. Mida santai bololo. Talam pepo ya Karine pepi ezango tambola. Na kata Bruxelles. Bruxelles matebo. Oui, Bruxelles, non? Eza poto oyo. Yali boso. Ba zairo ba kongole. Ba banda konyata. Yangwana Bruxelles. Poto oyo. Moutoumouine d'Ali Boussa, ça, Zaïroa. Aïe, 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 c'est quoi Karine Mokonzi, à sa ko circle n'engalingi. Ba Zaïroa, bazo le cannabis, bazo mounaï. Bazo le cannabis voiture, bazo mounaï. Bazo le cannabis colo, baza ko mounaï. Na boulevard Léopold II. Bisika na ebi Sarabino, balabaloyo, ezape kaka. Na groupe d'accompagnement ou eko compagnie Karine Mokonzi. Bon, ba musicien moussous, na minute ou bazo travaille na Congo. Po ba musicien wana, ba tanga, ba na mayele. Respect ya moussakadate. Bango tu, ba pesa papa robot, mbote, peto solola, na respect, baza édike pe mayele, na ninga moussakadate. Ya mwana soke bozo trouve, baza na kata Congo, er moko poto, te. Bazo travaille penza na ndenga bien. Ba wana nde bazali penza ba jeune ya bien éduqué bana malamu onga na lobi na tambola kana bi na bango pe na zalaka na bango bana mabepe na kokotika bango te. Ngala za papa robot. Mais awa tozolo bila toujours la baronne. Est-ce que la baronne ye patika bana malamu na bana mabe rien du tout. Est-ce que la baronne a kobanga? Non. A kobanga te a kobangisa. Azo circuler na kata boulevard Léopold II. Eza wapi? Na Molenbeek yoka kombo. Même ngana njela, soki nazo tambula na parke voiture, nazo tie sens. Na moni mutu moko azo talanga misu mabe. Na zui téléphone, na gangi Molenbeek. Au moins, na ka koti na voiture a démarré. Donc, Karine Mokonzi, tant wazo circuler na Molenbeek, et la kisi, ba nyama mike mike, na ye minene minene, na batama ngungu, o boza ko menase ye, o yo bozo la ksa adresse, bo kende ko luka ye. Ya bando luka bino deja. Oui. Karine Mokonzi, ndenga zo sala tour wana. A wuto sa nsa nan souti, boyoki biye. A zo tambou la Bruxelles na makolo. Soka longwe Molenbeek a kote Starbeek. Soka longwe kuna a bimi XL. Soka longwe kuna a ke pe mana Anderlecht a ke priye. Yoka ba kombo. Ive kakuta zo komprande rie na ba kombo wana.
Okapi. Okapi ya yebi kaka. Oyebi nini? Barumbu. Oyebi nini susu. Beau vent. Est-ce qu'il y a pas un bon vent? Bon, c'est possible. J'ai évité. Mais vent pour biso to zo zo na oton. Vent. Oyo. Karine Mokondi. Azo zo na Bruxelles. Wani ali. Beau vent. Beau vent est solo. Ah, ya, ya. Oh, magloglo. Yote. Yokuna. Zala calme. Yo continue au Kanisa Madagascar. Magloglo. Glo, glo. Yo za sans papier terre. Yo zali. Situation irrégulière. Ozawana, faut pas refouler. Bon. La limite va refouler. Mozali na situation. Yamabe. Plus que sans papier. Sans papier, avant ça, demande y a papier. Mais yo, faut zela, gouvernement yo glomawa. Soga yo kite, a, ma gloglo, kaga bébé, hein, bébé mouta osa la makambo. Po yo koga makambo. Bon, dava prière. Po bisoto ko lingate, o bandone mi nyembo, ozonga. Ma gloglo, ozomo nanyo, la baronne, azo circule na Bruxelles. Na kata Bruxelles. Et l'engimogo ezalaka ko tambula na kata Bruxelles ezaka Black Tower. Bruxelles capitale Europe yo mona ngolo ko sakana Belgique bella. Bella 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 bella. Boko doka teme boko zalaka ndenge bozalaki d'avoir ba dok sabino musalani Karine Mokondi, azala tina ko deux sete. Oh, ndenge nini? Bon. Nena benga mutu moko bela bangi. Po telefono na simbi. Pop telefono. Po telefono na simbi awa. Bumu nangu. Bumu na tia. Ah, izana se. Iza esika. Nangana benga mutu moko mena kanisi. Ah, na lobite. Na boye bunga. Na boy e bunga, tonga mutu na bunga. Poso ki telefone bungi, na mesa o e bungi, na telefone zali boso nange bungi, na maske bungi, wana boyeba angbalima, ele 40 voler. Me so ki ngana mutu na bungi, boyeba, tipo tipo. Mokonzi? Ouais, là je suis avec Frézy Zonga. On l'a dit, bon, ouais, ça va, on l'a dit, bon. Oh, bon, mon baye, bon. Là, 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 numéro 1, mon bon, ouais, au film, mon studio. Numéro 1, pas dans la numéro 1. Ah, là, là. Dans la Nenga Belgique, oh, les gars, boss, boss. Ah. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, y'a Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi à combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengi à combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à Elengi à combat congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafan Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Bonjour
Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzame na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipe kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na ko lekate sana, na pesa mo boss jipe kiyama, boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngi saote. Donc na ko lekate sana na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.